Bandeko mbote bisika nyonso bozolanda ngai na 5 continent nyonso na pesi bino mbote ya Yesu Kristo ezala bino na bisika nyonso na mabota na bino ya bino ndeko bolandaka Simon Posho nzeta moselu kata kere ngundu kaka mnya munene tembesili bajalo bakufi bafo konte pe bakufi la bulu yeke bataria mbote bataba semzeti na batu ya Hervé na bata Rock Center. Bonsoir Nabino. Bandeko na epe na telemina likambo bandeko msusu na kutana ke bango lelo ta na utu msaba bina ngai babia ba pasimo o le kaka nga bina le kaka nga kaka na miso babina ngai mais to mono nga bité bo sabona o to zwaka pa mga bibo sabone mbala mo ba sabone ya ngona epe ndeko yoso ko zwaka o pesa baninga sala mo sacrifice wana vo pesa baninga ko na ndenga bien zalata na mwana mutea malamu wana e congolais zalata na mutea malamu ya kosala ngo et vous ça la paix bien et ça nous ni mon côté a problème ma casse aujourd'hui comme été il y a eu un go et ça nous tout le bien était na moni pozo sanga mingi s'abonner kaka o pour la qui c'est sili nango et ça nous problème té o bende belé pour moi tala baba ninga mingi bazo tuna ngam tsu bazo benga ya ngwana soki yo zui o salita sacrifice wana nzambe vraiment pambolo et que ça la bien na epana ngai mais pe soki pe bo like et kusala ngai bien bozo partager bo tikipe surtout na sina loba likambo ya nini ya soki nini publicité zo lika botika parce que na sina expliquer bino makambo na botika parce que yango bezo sana kati masolo kaka tala kaka bino bana membre bataria na balubaki ni biso nyonso wana na bata Rock Center na bata mbandaka lolo bulu yeke bandeko lelo nde na yeko kopanza lisusu ndenge na misana yeko kufungula bino linyoko bandeko nazala lisolo moko eko yinda ebe bakaka ndeko na biso ya mwasi bazalaki na mobali bauta Kinshasa mobali mutayaka liboso abalaki yango wana bandeko na kotene mbape sete likolo ya wana bandeko mibali surtout biso soki tolingi to yak poto ozala mwasi deja ki na Kinshasa yoka na oyenanu papa ba makambo oyo ke nokotika mwasi no pa na famille na bino baba biloko na bana mambre na zolo ba parce que na ibitina esuka akama pe mingi pe lelo bakoma ba malheureuse na Kinshasa aya pote mona kaka famille lukele likambo o mwana mwasi bando yo tse boye mobali pa toni motema aboy basala makambo nyoso po mona bosa ya bazo matate pour surtout so po yebino le lobate soko ningo bima tika mona mwasa bato pa na bango to futela ga indaku ndeko mondoko futela soko lobika ko tike na famille to ya famille ya bino na lobite ke ba famille no so ba mabe mais si 10% bazaka 3% baya mingi batika la mingi pe mabale kufe bele surtout famille mususu ezalo ko ba frenda kama kambu bazota loka etwani babi osoka ke moi famille na bango ebongi osoka ke bomengo nyonso ko kile pa na bango bazo étudier le yo pe ozana kata discernement te okay bala mama na lobil kamana parce que na ibitina surtout soki ozana kawana salato bima ke no osonga pa na bino benga mobali no lubani pa simo lubina na yoki émission mo pa simo na zone na pa na biso tala bando kenda ko no so voyager makambo so kangama ba place misusu bakota ka te mwana mama mabala misusu yoko bala lelo te yoko yeba ngona retard famille museza ka famille bala ka bango te soko bali ko nepo koti na kata ya servitude mabe na mabe mwasi mususu bala te soko bali omona kama kamnese komi ko bebe mwasi mususu bali bando bala ye soko bali mwasi mususu bali obali makambo po mwasi mususu mono bala génération nyonso akufula ka mibali yo yeba te yopo yoko kota kuna nganangi nga otiki mokili wenda ki ambote makambo nyonso il faut ça la discernement mwasi nyonso za mwasi ko toucher te na sanso na ndeko na biso makambo yoko kuta na ngoya ngwana ndeko na biso yoko ayiko ba nani ba yiko bandi se pa ya ba mobala kindaki ayiputa vandi mama kuna balobi ba ezala ko pesi mbwa makaka zu ezaki lokolo la discerni moro ko kagi kati moko kufuna pe mama mbolo ko kutasana fièvre bozo kanga yete azala fièvre kutoka bongo ya boye normal mais il faut ça la kaka nzambe la bulu yeke bataria depuis ki pomba tembe na tembe Simon Posho tembe na panti mama bo panza likamboyo bo panza video e kusunga bate bele mingi bazana kati ya kokangama nazo fungula bino
ndeko na biso na pe mama amoni bo mwana mwasi wana ya poto na akena poto na ba prière ko ya ba renouveau kuna na église na église na bango na boko tanga ka ba renouveau ya catholique wana ayane poto bongo akina pala mo bazwela ba kuma kufandisa ye pa ba ndeko bandeko muso pa na bango vuma ko akoma ko kende pa na bango ka mona ote na saki pa na biso obo azokosa akenda potota kote na bango ba yebite kota mobile pe ba bita yabu asala bogi balia ita mbongo 10 fois mobile akoma kitina singawa mais mobile alinga ka mwasi na ye ya place bisusu bataka mutu te surtout pe yo pe mwasi place nyoso babala kate il faut ça mama mingi lelo to suki wa talande to koma otena na kina koka kite foka kana zwa asalanga mwasi oyo na lingeka mobalo po na bota po na kina souffrance nana ngabiso so bota na mobalo comme heureuse keba otuna kibatu te ko tuna ka mutu te tuna kanzambe tala lelo ndo bakoma tikala bino na ba bo yo obota obotena na lingeki poto bota ne pona na somo na sera elo ndizo la tsiku mbana na osiro tina liwa elo ne la tsiku bokofana comment tu sais nous serrer du travail maman passer comme ça passer comme ça moi la faiblesse mon côté beau comme ma faiblesse na moi na babiloko ya mokili vanité de vanité maman makamu se faut yeba nzambe kokene ngulu tala leso de sali recensement minga omona ote mobala oto bota nga kenda na nsoka sakine na mwasi na parce que tuna kinzabe tuna kibiso ba camarade biso batakopolo kopo batambuta lobi na jonga to pe so réponse ni to baka mobalo yo mobalo lingai asana ane loko nzota akipaka mibasi na tuna kipe to ndenge na tiki yo sosola soso parce que B et C côté nyoso mama ba mabalo tozo okuta ba mutu mususu yebita damne o yebi ndenga hutele pana bango te ya msaye ko tikelo mababe mususu ya hutele omona ka yo kauki okoma kama kamnuso okoma no kwa mama okoma na makamnuso okoma ka kanda ateli kama mama ba yebiso okoma kanda parce que o yebisu eloko zo sate na mokili mwasi mobali mususu asalaki nebi ayiko so mwasi mwasi na BBC e makamu mususu osakina mwasi no nanda kubi ona bimalibani okay va place ko beba ba mdekete ya bino ba mama pete mwasi mususu osakina nanda kubi ona meka ko bimalibani makamu ko beba bino kana mwasi so ka ko tricher e beba sakanda ko leka mobali bokanga dato papa peta bimi e beba sa mwasi foma et même ça foyer et même ça makambo belé mama ko mekate lelo to komi wa tala de ba foyer ndi to komi dire moi ba tu mo na mutakoma ye moko ye mama ajo komi no 40 ti lelo ka sine moko zateka ba boti sa ko mobala kenda ba boti mama so komi na bana 4 mobali po ko bana yo mwana mama na se fante na ngate le baka mawanza besala parce que mobali no sa bana ko banga yo alo bani ade c'est que mibali na nyo so basaki mabe to yebite ya mwana mama zwa mayele soki omoni age moko se pousse komi masuma kamwe ba vie l'aventure te tala mobali okolinga tala pe mwasi okolinga parce que ba mibali misusu bazalo kwana ba semence ayiko tikolo semence ake banda kenda ba tuna kota na nzela te atikelo botutu pona li olukaki mukanda ona bota pona zwa mwana esimbi so touche yo kasi mibali onyo so basotambola baza mibali malamu baso pe miso tozotambola mo baza miso baso pe baporte malheur ebele miso pe baporte ya mibali ezakaka bulu yeke lololula la bulu yeke bataria trésor zeka petit mais costaud mwana Zara makambu na makambu mwana mwasi wana pe ayiko ya poto famille elingi mwana mwasi wana te ayiko bota bana mibale bana na mibale basi omoni sikoyo tanga yiko bota mobali pe bayiko so bongo boye bayiko so balpangu na mbinza bakuma tonga mama abi ya lupangu wana bakuma kotonga mwasi kuta tsaka mwasi alobaka na lupangu na te soka ningo senka mbongo boba ndeko na bibi so mtozo kote na bango kutuba yebite ke ndeko na mwasi wa ndeko na bango asangisa pe mbongo na mobali basoma lupangu ya ba famille zato oyo ka famille boko basali kolo maka so moni kaka famille mingi basi ba telema ko dominer na kata famille wano balela keba mabezali mibali ba dominer te basi so que moni kaka na libwa utana obali ton papa
papa tsoko balita opa mwasi moni ka famille mwasi no bandeko basi batele makamingi basi keba mabeza na se ezaka sina kitoko te bandeko na ofungula bino mingi ba yebe ona solo soko ubali kaka kota mobali to kota moso moni ka bandeko basi batele makakaka o ngato tele meli yo e lukaka iloko moko boy ko bakausa okoma bikeko osanga okoma sek to mwasi ceux qui famille mobali to bateme ko na bandeko na basi ba ko salo ba jemingi na libala to ba ko sibiso touche mwana mobali wana te yana imuka uti poto pa ya auti kishasa ya sa mwana mbongo mama ya wana o ndire kuta yeki piyo ayeku me oyele nanda kwa leki na yo azata kuna te obite ke saka ya tunika bana sona bana bu semeki ndenge tenga na ekutala ndiko na ekutala yote elo ni wesila kati yo sana kishasa ngana na poto ko usa enemi andenge elo ote mama na bisalo abakolo bana yo répondai ko répondre ya musu na répondre na ndinga pe abinga do finga abi ya pocho na fingi mama tinga na koli kitoko boy na ko finga mama na ndinga obiki mama na ko soka li na ibe loka ba ngadi ya musu yeba ba ko mona musu étoile no bana bebisa makama mwana yi oyebaki na ibe musu sa no ka bulu yeke abi ya pocho tangu kana ko mosambila makamo changer na ndako wana abi mama bato na swana na yete na bande koneto swana te basa na bana babosula bagombe ngala na yeba te loko ningala sala bango ngabi ba mona ikake eloko moke sana si bande kwa basi ba mibali basa ndeni ka basi ba tele milaka ukeba mona mwana ngabi ni mwana mwasi keba ndiko biso na papa makamundenga ezalaka mobali pe bango ba yiko salisi ba bine biso to ko bali so mwasi mususwawa fiwana biye mwasona lokola sotela biso tende yo biso to lingi yo obala mwasi musu oni bande ko batimi susu bazana langue na bango ezaka ko lokola mwa eza venin omoni lo mususu ko so loba na yo surtout so ça pe na kasa bonzabe te ya okomona makamno so normal ba vandi se balaki c'était la mwasi muko munene mama ngalo la mipenda milangi amila masanga na kopo bata kopo lo kopo batambuta lomba kichasa bata banini kuna ya ba yamposa na ngirigiri ko na nini na bosenge na bosenge nani asosa shaba yamposa tsika to banoko mena masanga na bakazi batu mingi bayeba ba na ngengi yamposa suka puna bata bongo na ba V12 wana na ba koko simba liti kuna na nini na bakota ba nini kuna ba Jamaïque wana makoto wana kuna nyoso mawa batakala bafia bongo ba jamusket bafia mosakala nataki kafuta amutalelo te mutalanda sengolo kangika te mwa kufuna pe maza mutalelo te mwana mwasi wana batu babina na groupe kake asa mutalelo ta asa mutakala na mwasi pe oso ko yanda ko bango so batakala bataria bakamagada ya nini ya nani ya bata SMZ na batania ni wana RVA association na bango association de RVA na nini wana bango na batakala bakamagada mami bio ya korbe saka batango si ba ikiri na bango ba utaka na nini kuna bakaluka bango wana mama makambo bandi ndenge ni toujours comprendre que kambango te mon kwasi mon bana mon mosala pas mon ndea kuloba te aso comprendre te amona pe makambo kaka drop mwana mbali wana pe mbana moko pa andimi mama eloko ko kabandenge za kelenge me bakanga yote soso lupango misu mbali misu bazala bango basanga kele umoni azalo kwa soso lupango pono ko liekele malamba yiba to babwa bateka to bate yazo ka kele tazo liaka me moi sina nda kwa yebi lokote ya omoni batu misu soso famille na famille ça ndenge ba bimla mama makamso ba famille batu yo ba dino ko kota kana yote osomona baba hotel misana miso yo somona na moyi na butu ya msoba so wela ki president nana ko yebisa yo keba na fungoli bino na linga ka bino te ebeba oye ko ye ya na fungoli mama bandi kumba boko mwana mwasi wana pe afandika mama boluli mobala komisiko po batonga nganda ko mwasi mobala ko suma biloka nzoka kuna dia sa bala mwasi na lo lago bandeko basali clan pona yo ngaba ki mama ilibala wana ezaki libala moko deja e banoko la kiso basineki tika obala ki siko na teti ngabi famille so babala kate mwana mama famille mususu ke boye o regete na tima
famille mususu bando kenda ozuka bisengo muke otikala na mawati okufa yo ibi yem suba sana ba makamna mo ba sinesi na ba contrat na bango yo yiko okotika na bulu yeko ngo bebisa makam surtout soko zape na losambo te bana mo osala boy bana mama te ya bino mingi bazape na ba mabala bongo bokilo ayina oyeba tina te semeki bayina ko yebite mama surtout semeka mwasi soka yini yo bakana susite mobali kutu mwa manam soko sana semeka ya mwasa yini yo ata mobali so papa so monika siko banela ba semeka basi ba telemelaka yo babesa na kate mibali basaka te basi ka batelemaka seke na sena ngo tsukulu mumbo eloko moko ezana kate yo ifo soso soki te okine wenda kiambote ora sotsa mna so ko yoka yokine mingi za talande botika la tekala obala kana ba sentiment o te pona prouver bat o prouver bat le suki wa o te na sala ki pona so mukanda mama mobali nyoso te asate pa piso ka mukanda pona ni kubala pona nini pasi e comme ça pasi comme point faiblesse na o te ba sakana na yo ya msusa yo wana asa mobali moko ya msusa yi kaka tiki sema sakei apesa mukanda mona naka akenda mususu ya botiso atikelo sema si batuneso bana botiso ka bakenda yo pozanga ko susu ozo comprendre te okomi na bana 4 mais 4 papa ozo ibateke discernement na yo eza wapi bandi ko na linga kabino tina zo soso la kota mabonde ko yeba tina yo musu batikelo sema si na ndako ko yeba ndengeni yo mwasi kitoko ba kaka ba botisa obake faiblesse no ba yeba batia motema ka omela masanga na sama sengo zo so akaba zebi ozo sutu kaka botika na bana 4 mama 4 plus reba na radio comme na kato mutu no saba no yaba omono kaka kaite mwana mwaso azande seki mibalo na nisu bazaki mabe okomika goûter laisser okomika okosa susu goûter batu eza mwa passe po babana yo mama mwaso azana bana 5 babana ye eza mawanza ba mingi te lo ba mutsupe azaka ya mingi te to sana poto to monaka mama keba o bana mama mibali nyoso bazati aya komona yubu atushomba la moko bote il faut retourner kanzambi surtout soko yebi liloba te mamoko nyoko mana poto yo parce que to yebi beta dame de to sokuta te na basi misusu moi si musoso mona songile mo ya musansa na yepe ngulunganga okay ni bo mama kamno no se kangane misusu to sokta mama ba sirene bazali awa na ba tati wa na ba mami wa to sokta mama discernement des ala obana lokolo mama yo ka ba poti sakayo ata signe moko te bas ata tu mona na basata effervescence pa no ba salate bien ce que so fana libalo na yo mo sana discernement te na sina fungola bino mona mama sosola mobali wana msosa ayeko aza lokola kwa ayeko tso libanga na motema oyeba makamno se bana koleko ka bongo itali na fungoli wana ndeko na biso na ayeko kende kishasa ba pesi pe ndimona mwasa lo lango lo fita ayiko kusuma biloko papa ndege mama kanisa sosa musika nigeza ke lengia wa nana kuboya ngoma nana kuboya miki peti leki na mwana peti na ya kati mini bana mambre miki peti yonde irene ki aluta ba peta mvuma ba yonde bo simi masolo mama mboke yindi nana kutuna mutu nana kulobana nyoso makampu landri kanga peti nga kati mini mboka makambu nyoso bibi bande kwete ya bino moi sali mo bala komi ye mama ako yebiso mo sala ki sala ako ba fia kisa ba kuma miso galo ko na mwinda masuwa ezo pepa bo mama ko kanga mwinda masuwa wapi ezo monoti na kati ya bibali ya nzoto okoyeba ndenge ako ibwe soka tseki Dubai yango nini soka tseka ngope Zairoi soki abi mutakala ayibi biloko akala bokoko soka tseki Dubai mbunju tokoyeba ndenge mobala batalango tokoyeba mobala lingi kishasa poto te 2 semaines c'est que likabusa moteba tse motema soso na yepe mwasa ndako kuna kosambela moko ya keba niyo ka mutakopolo kopo mutambuta lombi ya bata nzunga ekangami na ibiti so bajunga ekangami na mbuta lombi na ibiti so bizaka bambo wana bata ekiri wana ekira bata kopolo kopo yepe mwasa ndako ya mutakopolo kopo badi ko papa lo lango après quelque temps mona mwasi wana mobali wana kenda ki kishasa
ake siko ake kisasa parce que mbali boso tanga ngaka zwa mwasi wana esimba kite azwi siko mukanda leki na ye awa po bakena mona kisasa po bazwa mwana mwasi wana mama bakipi kuna mama makambo ntuka lala kate alali pete bakena na block lia wimko bisengwe mama mwana mwasi babi ndenge balinga ke na famille si dis azana 11 na bolingo basemiki basala bo nyos obika mama sone biso si balingi yote mutu mususu mona tsoka zo boye ko komisa nzambi yamse sa deliverance na ko kanga mangane loko mususu yamsu kamarade so mona tonga katongo ko tuna yete ayeba ko soko tuni o pese moi privilège tika ye mukola ko ako yimo concert ni mutu mais to sulo kana kamarade nga mikolo nyusu pona benga nga suti concert salaka mukola ko bengo bi atenga mongo kaka yemo mona kaka change sika yoka kili kambo yo na lobaki ko tuna katoba no bima na ba faute belé ba yebiso kamsu tika ika na position wana na momonde tuzoke no tuna bo eke sopa yo dengi wana mwana mwasi wana zake akepe na mukanda kuna mama kambo bakiba meli masarama bazunga na ndako mobali santé bien te motema umena kinina ngomona mama amoni moita iko benga bandiko na bi ebo yo na comprendre ba on peut pas ça moi ba moyen ba famille ngwa ba ba fatere nini ba famille bozo bana so ki pe ba na ba nguma na ba sanze la famille yo yo kokota okusiel muka ba santé moyen te ba kene na ngalima ba koti ba ndoko salika kontolo wenda kiambuti ndiko na bisa kati motema ya mubali mwasi na kota yebite ba bombe la mwasi mutu nde siba ko yebisa ye nani omoni kaka ndenge basango pantana batakati msuba yebi bango nani basane bembi nani mubala yen songolo paka na kufi ba yebi sibe bango ba yeko sutu ka mubala yana bango yakimi akoma pana bango te ba yebi teke mubala yana bango mubala yana bango yakina kisasa kufi tala degré yo yeba semeki nota mongo ta yebi to sana kishasa bosaka na mabala misusu ba tutela ka tolo te et ça non quoi elamba osukoli soki pe kauki malamu sope epole limbula et ça non kama kamba libala muso ça non quoi l'imprecote yo mon imprecote fan elinga mo soki tseka ka mo nyoso style couleur nyoso kiki la bulu yeke ngoki inde mutaza mutu bakeli na mama bali ko benga yana bongo o ya est-ce que c'est meka yeke ote yaka ebiseka semeka za ka grave to comprendre ayeki kam abi obomelo boyibita bina yibito ya moto sukamo ote yeki bo mo community abi na tiki bana pa ya ba kuzina ngawa pa na keki shasa abi yana kene bembi wana nazo tuna abi nazo mutu boko ta répondanga abi to sala matanga pa na biso na famille yaki simba na bomi mobali eloko lukaki yango ndatomoni ngabi e bandeli deje zala ki mabi loko yaya soko moni loko izane bandeli deja mabi tika mwana mama kufosete soko moni mobali musubo zo ezo sima teto papa soko moni mwasi musozo sala mona makambu neti bulu yeke papa tika makamso eso lukanzambi ya musozo nga séparer bino na relation moka bien aluka mutu na nini na ye na mufinuku yo musozo wena nzo ya musesa na mufinuku kwa kopali luka mufinuku ne linzande kanga bien est-ce que mufinuku kwa kopali ko sipa mala esa provisoire tika kende ba provisoire basana bango beno mufino ka provisoire ya kopani esa ka provisoire oso banga bonde ndeko mwana mwasi wana babi yake kote na bango ba ke kote abina lela mubali kaka nde toke na centenaire wana batie beme na santé ba kindi ba kutale na ba simetsora ya sika wana bakunda ekuna abi ya bakundi après 4 jours ngana zongi ngabongo lupanga biya na zuze la solution na bongo to kabula lupanga biya na so mwende na olanda biloko ngote ngabi yopi libona bandi bandaki kama bina mabe otika kinote pona ni abia poso na saki aveugle ngabi sikondo komi nini okomi voyant ya poso ngabi te parce que yo muso mona mabe ngabi obalaki na ba sentiment olanda ki poto mon négatif sur veuve ngabi yeba ko sambla parce que yebite so ba semence ne batikeli il faut ça se comme ta mabondeli to solo ne kande to na vandia habite ngabi yeba ke ngabi na ngati batu balakisa ke ngai ya ngabi na azoki numéro na ngabi nkande bocho pesa ngaba ni na bilwana tala mawe koti
bandeko te ya bino mibali nyonso babanaka bango te mibali mosusu baza na mo mifinuka ya kopal provisoire mwasi mosusu bazali mpe mofinuka kopal provisoire lukoluka mofinuku ne etate oyo ya libela kozala presse kopete nzango na mutu te pasi ndeke okotisa na bandako mosusu te ya ndako mosusu kokota okokauka bana mambo nalobaka likambo na otelema siko ndeko na biso nazongi ali ya puso na vandi na ngana bana mibale on dirait baki osala messe na yibita biso osala messe obinga na oke na ngai nazanga likambo te na oke metala bana mambo ete ya bino tango na yaka koloba misu basepelaka te misu bamona onde tala niveau soko moni mwasi musu aza pe ndumba makasi yako nani ko mwasi musu ndumba il faut tala na itadami na ye ko tula ko kena musika te tala na itadami na ye ya musu basi ba baby se bazoluka ka place moko abebisaka mibala batu mitema soko za mutape ya mutema kanda otembelo ko kotano oko sisa retete no na makala yango il faut bozala kozana discernement ona ila kibinu na ngona na butu ndeko na biso wana akuf mukanda leki na biso kiso ba déclarer ki yango ila yebiti na koyoka suite soka pesi suite na yebisi so mo moni pe suite ete seke na pesi ngate na silo kwa osa 40 jours to soane pe mwaso ndeko na biso zongia lopango pe na biti so suite sali ndengene bande ona ila kibinu na butu adelo bozala mahiri mutaleki la bino azate merci.